Video Kinshasa. Video Kinshasa. Neti ngai, bana na ngai balobaka français te, mais natangisaka bango na français te soki ndenge nini, mais baza na bonne éducation. Bana lingala nde bana éducation ya bien par rapport kuta bafrançais. Donc éducation, base éducation eza nanu papa ye mona mama. Po lingala, français eza kaka minoko, donc tozoloba na français eza kaka balangue. Éducation, soki nakoki kosala mwa rappel moke, d'abord mama, papa. Soki mama, place ye babotaki ye pa papa na ye, azwaki éducation ya bien, et papa susu éducation ya bien, c'est que bana mpe en retour akozala mpe na éducation ya bien. Mais soki moko na bango éducation eza ya bien te, okomona mwana akozala nini? Bana mosusu aza na éducation ya bien, bana mosusu éducation ya bien te. Kamwa langue, totia langue ya côté. Langue eza kaka monoko oyo ezopermettre etia biso en communication na bato nyonso. Donc langue na éducation ekoki kokende, eza vraiment na raison te. Premièrement, nous ne pouvons pas en fait lier la question de l'éducation ya mutu na langue. Mutu eza contexte dans lequel oyo bakoliseli ye. Soki oza na baparent ata balobaka français, mais soki batransmettre bavaleur moko boye oyo eza sociable te, ozalaka na une très bonne éducation te. Mutu mosusu mpe azali azoloba lingala, mais il est bien éduqué par rapport ya contenu éducationnel oyo baparent na ye to baboti na ye esika koleli oyo bapesi ye. Tomona bato mosusu mpe balobaka anglais, mais il est mal éduqué. Tomona moto mosusu mpe akoloba mpe français, aza mpe mal éduqué. Moto mosusu mpe akoloba mpe akobakosa mpe na lingala, aza mal éduqué. Donc pour lier la question de l'éducation à la langue, il y a vraiment écart considérable. La plus belle fille du monde ne donne que ce qu'elle a. Si tu as des parents mal éduqués, bah, opesa wako mpe kaka éducation oyo mpe koperpétuer yango de génération en génération. Il y a des bano balobaka français, ozomona façon na bango ya koréagir soki papa na ye ayebisi ye likambo: "Ah non papa, je m'en fous et laisse-moi" et tout ça. Mais est-ce que na lingala okoloba papa no: "Ah papa, longwa kuna, nga mambo wana concerne nga te"? Ozomona ba écart wana. Éducation ezali français te, lingala te. Mais soki moto alobaka lingala, soki ozokoéduquer bana na yo très bien, peut-être bakoki koleka mpe na bato oyo balobaka français. Ozomona akoleka mpe na moto alobaka français, parce que ozali koéduquer depuis bas âge jusqu'à akomi na un grand garçon ou bien une grande fille. Video Kinshasa. Video Kinshasa.